Alors, Bozana chronique d'Inet TV et Paiwapi, ba nouvelle ya kitoko, ba analyse propre, ba analyse bio et zoamaka. Ah, makambo musique yoyo, ezoke ne mbutu mbutu. Ba kombata ba zok bebi sa masolo. Alors, lelo na eko pese la analyse après ko yoka ba vie na biso ba bokechu, ba tuebele ba kombata na ba resistant na yoki yoki bango, ba oya ko benga ba benginga. To partager mais analyse na ngas kané ko zwa nini conclusion ya ngone ko pesa la bino ba fani oyo bolingaka banalize kitoko banalize bio ya ngona ko pesa na bino nyoso en tout cas na ko pesa bino tu mbote pe ana ba oyo sika ona no ba sabona na chaîne oyo tena ko senga na bino bo sabone parce que awa eza place ya masolo ya bien banalize intellectuelle Koffi Olomide monument ya musique ya Congo, autrement dit légende. Amekaki kaka koloba kofungola munoko na makambo ya politique et memelaki ye problème et umeli kutu te et toza na ba 10 semaines depuis makambo yango ezalaki et beti semaine mobimba na télévision bato baza kolobela yango. Karma pa ndeko na biso karma pa avec nzembo na ya mama yemo et memela ye problème. Bino ba kombata bandeko na biso ba kombata biso tout toza ba kombata biso tout Kongo ya biso Kongo ya mutu moko te eloko nini oyo ezalaka na suka te bandeko na ngai Yesu kutu ayaki na monde oyo kosove batu suka na suka zongaki na ye na lola eloko ni eloko ezalaka na ngonga nango ezalaka pe na suka eloko nyonso eza na ebandeli ezalaka pe na suka. Ba kombata ba bokechu bozo kende wapi na makambu oyo. Boyebi bien ke ba mizisye baza ni de près ni de loin na makambu oyo za koleka na mboka. Baza ba victime baza ba inosa. Mbotika bango ba exerce ba metye na bango. Eloko na probleme na bino eza nini. Vena nga nanu wayambo. Chouchou de la diaspora. Problème na yo na ba musicien ezanini. Soit disant bango baza ko supporter ba yembe la ba musicien ba banini ba régime. Ba régime wana eleka. To koma na système ya président ya sika. Vie président na biso Tshisekedi dazo sala ba tourner na Europe. Bino bosali ye nini? Bozo stopper yete, boza ko manifester te, boza ko sala le côté. Mais bino sika boza ko sa prendre kaka na ba victime, na ba musicien oyo baza na eloko baza na pouvoir ete bango batu boza ko nini ko kangama na bango. Bozo sala ba erreur, boza ko attaquer cible ya loko ya mabe, ba wrong cible yango wana. Batu oyo ifalaki bo attaquer eza ba député, ba ministre, ba ambassadeur na ba président. Bango batu oyo baza ko gere mboka wera so naza ko gere mboka na position nini bokomi ko exagere bandeko na nga ndani vie na biso wa yambo ça ne fait même pas longtemps que batia ki na garde à vie awa na France mais oyebi bien ke ozana droit ya kosala ba bêtise yo lisusu te nyoso komi kosala kaka kosala ba propaganda niveau ya fia nini ya ba video me na ndenge ya personnalité ya boya yo moko okokende te okosala yango te tika batu ba exerce ba metier na bango okoya komema ngambo ya pamba vie bokechu makambu nyoso ezalaka na suka na minicho eza na ba gouvernement ebele basi bazwela yo deja stratégie basi bazwela yo système eza bien te ozana bana ozana mwasi na ndaku. Tika makambu oyo, soki oza na problème, oza deja na plateforme na yo ya réseaux sociaux, banda ko expose ba point de vue na yo, ba nini, ba inquiétude na yo, banda ko lobango batu bako yoka, batu bako landa yango. Tika mutu na mutu a exekte makambu na yo na facilité. Nazonga sima, mutu na vye na biso le rambo, bo yo ki bo landa ki ye, yo kuto le kaki ko sa le misyo ya ko finga ye, ye mutu bo... Boza kotinda ba musicien bakende ko défendre ba cause ya batu oyo baza ko souffrir na Congo. Soki musicien meki baza ko zwa ba problème. Karma pa zwa problème, Koffi a zwi problème. Si kabino boza ko linga ba sala nini? Bolingi bo bomisa bango, bolingi ba kufa. Mais faut ko ouvrir ba horizon intellectuel, il faut ko comprendre que batu wana baza ni de loin ni de près
na makambu ya nini ya politique, parce que soki bazalaki na kati ya politique nde bazako loba makambu oyo bato bazako sala, mais à chaque fois bazako loba makambu bozako yoka banini ba interaction eza ko bimebele ya ba politiciens ya ba député bazako ya ko contredire bango na ba intimidation ya ko kosa bango na prison. Sika batu wana bozako loba lisusu ba me boba ba kombata botika. Botika makambo yo bozokene musika, bozokene musika. Situ wa yambo. Influence ya réseaux sociaux e komi ko mema yo na nzela musika, na nzela mususu. Kofi Olomide azana problème ite. Asi asali oyo akoki ko sala pona ko défendre Congo. Me ba politiciens bazako contrecarrer ye. Wera son asala nyoso oyo falaki asala. Ayembela ba député. A sova makambo ebelo to yebi na bino moko boyebi. Eloko nini oyo ezanga suka. Eloko nini oyo ezanga suka. Ba jwere soki bake ko beta bali. Baza ba bienveni ba beta balo. Ba ministre ere baza ko kende libanda ko presente ba plan d'action na bango. Baza ba bienveni. President za ko baluka na Europe wana aza bienveni. Pourquoi musicien kaka nde boza ko stopé asala makambu na ye? Pourquoi musicien nde boza ko stopé asala makambu na ye? Musala na ye musique aza ko beta ba concert aza ko sala boy. Simana bango bazana ba musicien bazana ba famille bazana ba batu ebele baza ko dépendre na ba musicien wana. Pourquoi boza ko comprendre eloko muke wana? Chaque jour toza ko loba Congo eza na pasi. Batu baza ko souffrir. Sika ba kolongo la batu na provete ndenge nini soki bozo linga te batu basala. Wera son wana soki amemi soki 5-10 persone na poto. Ba oyo ba kozonga na mwa $100 eko salisa ba famye na bango. Sika bino boza ko bloke source ya revenu wana. Bozo kene musika na ba makanisi na bino. Bino kaka peyi eza a danje. Peyi eza a krize. Pays ezabwe toza na posa ko ya ko développer bino ba combattant depuis surtout ndani nani oyo mvien na biso bokechu nini ndeyo oza ko sala pona population oyo oza ko loba oza ko bundela bango ozoti oza ko bundaka na munoko bato baza ko bundela mboka baza kuna na ba opposition baza ko kangama baza ko betama bango nde baza ko bundela mboka bino boza ko banga mboka bozo ya ko betela konini ko toute la tole opposition na niveau ya libanda. Ce qui n'est pas mauvais, ce qui est bien. Na mboka nini oba opoza bombona baza ko pekisa batu ba beta musique parce que mboka eza a crise. Depuis bo pekisa musique depuis 2010 tilelo, mboka ngo ekenda wapi? Evolution nini boza ko mona? Soki boza na ba problème na bino personnel na ba musicien, bochi yango na mesa bo solola. Mais lokale ezalaki bazo ko bebisa bana. Depuis baza ko beta musique te bana bazaka kakubeba. Bango baza kusala bana basi na bino bakima libala. Depuis 10 ans oyo babeta ka miziki te, ba divorce zako continue kaka na poto. Et puis kaka bino miziki beta te, miziki beta te, boza kozwa nini mukolo depuis 10 ans wana miziki beti te bozwi nini? Bana bazaka ba devergonde, ba fie nyos ebele na Europe wana bazaka ba teti ba devergonde. Ko bunda kaka nde ba ebi ba polemiki ya pamba pamba. Bazo kende klasite. Ba divorce zo kontinye kaka. Malgre boykote konser, ba biloko wana nyos eza kaka ko kontinye. Sika ba musicien ya bango nini na kacha makambu oyu. Musicien asali nini na makambu oyu. Il y a des fois boza ko lekisa ndelo boza ko lekisa esika bolinga ki bo lekisa te bokoma deja mouvement moko boye yebani. Pourquoi ne pas faire plateforme moko boye oye ko sala ke bobanda koloba kolobela makambu ya mboka ekende ke tout droit na gouvernement. Makambo ya YouTube kolobela ka makambo na YouTube bakoyoka ngo meza na effet penza te bosa la plateforme. Mais malheureusement, peut toza na ba Congolais ebele, ba kombata ebele, baza na poto, ba sali plus de ba 30, ba kenda klase te,
mukende basat bazana capacité intellectuelle soki bafandi bakosolola bokoyoka ba misusu wana bazaka ba parveni ba bengana bango na banda ku bakoma ba parveni bakoma na bango pe bakombata kaka boy soki otunie pourquoi musique e betate azoye ba pété komonde sika problème eza président na biso chaque jour aza na poto Botika la jamais ko sala marche parce que ye muto aza ko diriger mboka ye muto aza na ma document nyoso ya mboka na maboko soki lelo mboka eza na problème bakoloba ye muto a bébisi bakoloba jamais kofi muto a bébisi bakoloba jamais wera soit faire gola batu ba bébisi mboka eza bangote bino boza koloba ba musicien o ba yembela kabila ba betati fali a beta ki concert bo bundisiye faire ala na concert kala mingi te boko bundi sa peye. Sika bino bolingi nini, objectif na bino, pardon. Objectif na bino eza nini. Nga impersonnelema, nga personnelema nga zo koprande objectif na bino te. Paske, boza ko bundi sa n'importe ki. Eza la eritye watanabe bo bundi si. Boza ko bundi sa batu nyoso, objectif na bino, susi na bino eza nini. Klikambo nini o eza nga suka. Bokechu ayambo na zongelio lisusu za vie na biso mais en tout cas ayambo madoni faut ko réfléchir ata soki oza na posa ya kolobalika mpo na ko sepelisa ba oyo balingite pousser réflexion na yo pousser raisonnement na yo au-delà ya makanisi ya batu wana wana ndio ko comprendre pourquoi pe ba cause ya kosala makamyo soboza kosala parce que soki o réfléchir na na pousser réflexion te ozo mema bazako mema yo na loyenge bazako mema yo na ba erreur soki musique lelo to botala ba mboka neti ba Cameroun za mboka eza ko évoluer te eza pe ba pays moko eza pe ba penza ba pays pauvre ba concert eza ko betama kala mingi te botala makambo ba Côte d'Ivoire ba concert ezali. Ce n'est pas parce que mutoza docteur za na pas nde tokotika ko vivre, on doit continuer à vivre. Il ne faut pas stopper la vie parce que mutumoko alobi boy. Soki yo omoni musique eza biete, kokende concert ete. Soki yo osepeli na concert a faire ete, na concert a wera ete, na concert ya kofiolomide ete eza la fali eza la inosbi, kokende te, stikala na yo. Okoki ko sala no propagande batu bakende te c'est normal mais kolobate ke yo o en même temps oza pe na clé ya sale pe oza na ngote clé ya sale wana oza na ngote makambu boza ko sala makambu na désordre belé na ba désordre mingi wana eloko na koyebisa bino tokomi na ba siècle toza nango ba condition ya vie haute oza ko vivre lelo eza ko permettre te batu babanda ko simbana na nzoto tokoma na système mususu makambu nyoso on toza ko sala makambu neti ba primitif ko bunda ko bunda ko simbana simbana na nzoto ezo simba subiete soki oza na problème o lingite ba musicien ba sala exposer yango na plateforme na yo eza la point de vue na yo il ne faut pas ko latisa batu point de vue na yo proposition na yo ba idée na yo faut pas ko forcer batu ba landa ba idée na yo parce que soki yo lingite ba musique e beta ezana ba oyo bazana posa ya musique sika il ne faut pas ko sala ko tia dictature na makana vie ya batu yo mkolo yaki na poto oyaki na mutute oyaki yo moko soko lingi makambo ya musique te tika biso nyoso na Kongo na tobike ko guerre ezali mboke zoke ne biete malgré ces ana batu bazana posa ko vivre vie. Soit qui bazana posa okene na concert, tika bango ba kene concert, eza choua na yo, poe de vie na yo, sa ne concerne ke yo, e concerne moutou moussousou te, o komi dictateur, oza ko dicte batu, soit qui bino bolingi ko musique e beta te, botika la na banda kou na bino, ba o bazana posa ya musique ba okene na concert, souka poe bar, fok oza la réfléchi de temps en temps, po na ngay concert foue beta, concert foue beta, 10 ans oyo concert beti te bozu solution nini bozu resultat nini ya malonga elo kote alors botika batu botikela batu pena ta basepela na makamu na bango mutu abota mapona ko sepela bino boza ko tia loyenge bambrima ya pamba soki bafuti soki lelo ozalaki na chance ya ko chance te ya ko gérer swede ba kofi olomide ba fere ba fali ba wera son ba jibe bazana chance ya ko gérer orchestre na bango tika bango ba vivre vie na bango parce que bango
basala moyen yo sopona ko gérer eloko na bango entreprise na bango eloko yo zalaki na capacité ya ko gérer te tika bango ba vivre vie na bango ba jere baza ko beta bale bozo pekisa te yo ozo ke ne musala paye za pauvre za na problème na sukeli awa tasho na ngwe bandi ko mata na sukeli awa bo s'abonner bande ko na ngwa bo s'abonner parce que awa za place ya ba réalité place ya ba réalité ya ngoyo bo s'abonner massivement parce que na koya lisusu na za koya na kotika penza tante parce que ba vie na biso yo de temps en temps faut ba yeba ke tokomi na siècle mususu makamu mususu a plus bye.